Moto moko imprévisible nde balobaka. Oyebi ke ntango kaka oyo nalingi naloba ye nazie koyoka soni eh, mpo osalasa bapublicité wana, oyebi ke bato bamona okala, bayebi kutu mambo osala te sikoyo. Nzambe o, nakomituna o, Nzambe o, nakomitunaka o, loposo mwindo tuta nde wapi ye? Yezu mwana Nzambe, ye aza mondele, bapotolo nyonso bango nyonso mindele. Komando moto te, nauta nde wapi ye? Mbandaka Kongoli ya boka boka, nauta nde wapi? Kanga direct na kwe na libongo ya baramoto, tala victoire ya manga motuka ti na bumbu. Kongoli ya boka boka, moto te. Oyebike nzembo oyembi wana eza ya Verkis Kiamanga na Mateta. Oyebike akosengo droit d'auteur encore, Sokoda ekoma kosala ye moko aza président. Te, ye moko kasi amifuta te. Mateta ye moko amifuta mpo ye moko ana Sokoda. Bongo sikoyo soki alobi asenga nga, bongo nga nasalaka na nafutaka nga. Komando moto te, oyebi ke oza na makambo ebele. Ozala na Chic Choc Loyenge, oza kosala bateatre, otiki na yo, okoma makambo mabele elisi, okoma cameraman, oza na bamisala ebele ebele, obomi su mabele elisi, ozongeli cameraman, ozongeli studio, ozongeli théâtre. Explique bato eza nini yango? Bon, merci. Oyo eza l'enfant terrible bien formé par Ngadia dia Ngadiosi. Komando moto te, tobunda na kati ya bamboka oyo na monde ya art. Toyei kocomprendre lelo oyo kaki akewa na oyebisa yo likambo oyo olobi ya toboma théâtre, esalaka nga mpasi. Okende omona lelo oyo artiste neti ngai, mpo naleka na télévision, fo napesa 300 $ par mois. Mais Banigeria baleka, bafuta yango te. Film oyo balekisaka wana, bafuta yango te, bafutaka bango te. Mais ngai, un simple type artiste na bino, mpo mboka emata, mpo naleka na télévision, mpo futisa nga, nakozwa 300 $ wapi? Na sponsor te. Sponsor ekoma, mpo ozwa sponsor, il faut coopérer. Mais mingi mpo ozwa yango le mosusu, il faut ozala na kati ya masolo. Mais lokola biso wana bato bakoyede biso te, télévision eta batelevizio ebele etondi yango, omoni makambo ya théâtre mpe komilembisa biso. Na préfère nakota politique awa. Awa toloba politique te, awa tozoba culture. Mais zela nanu, zela nanu. Lokola cope ezali, ezomonana esu te. Cope na nga mosala ya théâtre. Sikoyo lokola théâtre ezosimba te, nasali nakota politique, mpo nga mpe na makanisi na ngai nabulaka ke fo nakoma gouverneur. Osala publicité moko boye ya boîte de conserve moko boye, nalela yango mabe. Tala kpanga kpanga kpanga, okoka pele bato. Te, sans kwanga, aza kwanga. Lelo oyo oyebi, tala, soki ozotuna nga biloko wana na ndoyebi so kaki ke naza ancien. Ti lelo na konebifi wana batika mpenza logo ya "C'est la solution de tout l'état", eza œuvre na nga. Ozolaka yango mbongo? Nazwela yango wapi? Yango oyebisi nga makambo monene awa te. Mateta awa te, il faut nalandela tu wana na sika koma otuna mikanda, il faut nakotisa, benga nga nakende okotisa yango, mpo ba œuvre na nga nyonso ba 4 saison wana, bachaîne biso tanda kosala 4 saison, moto asala ngo nga na ba œuvre ebele nga nasala. Sylvain Nguma, commando moto te, kombo no pene ezalaka nini? Kombo no pene ezalaka nini oyo papa na mama babota oyo ntango bapesi yo yango? Sylvain Mbula. Sylvain Mbula, ye okoma commando moto te. Oyebi ke ntango obimaka na pièce wana nde oye na bateni na yo, nde oye boye, film ya commando ezalaka korenie, esilaka déjà. Yo sikoyo obandi kolela oyo commando. Komando ayi moto te, komando, komando aye na boto nde batya mompempe. Komando azwi molobone ya mondoki, atie pembeni. Komando azwi sokodoni, atie pembeni. Komando azwi couleur, komando abikobi, komando abikobi, komando ayi moto te. Ah, boniko yango omoni nkombo ya komando moto te esalama wana, inspiration ya moke wana. Tala sikoyo bachance oyo banda kopesa biso na ba aire wana, na ba RTNC. Lelo bachaîne ekomi ebele, bango tu balingi basalaka commerce na nzoto na biso. Basengaka mpe mindele oyo batiaka bafilm na bango na batelevizio mbongo te. Lelo yo kamwa okoma no moto te, otiki théâtre, nakoma maso te. Ndeni mpo nde nazali ya soki obengi nga, olobi na ngai na besoin batonga place wana, naluka maso te, nga moko na otonga. Soki olobi oyo bafleuve ezobika bien te, naloba no te. Soki ofuta nga, nga moko nakosala to ebika. Soki nakomi simba tika, simba tika, pourquoi bato baa na bozwi balingi koyede biso te? Bamonaka poto ka poto, biso nde tozali ato baprêtre. Est-ce na otuna eloko mokaki na bafilm tu yo omonaka oyo basalaka, oyo basanganaka, bamasa basangana, yo omonaka nga, omonaka nga? Oboyaka poine? Te, naboyaka te, bakokaka te, naleki kilo. Osengaka cher? Oh, mais ngai nde naza boye na kilo mpo kopere na ngai, ngai na mutu te koye ozoloba na ngai kono. Bon, nayebi biso oyo Viva Riva. Film wana esala succès mabe. Ah, esala succès. Nayebi biso baba bafutanga combien? Eh, koloba baprix te. Te, naoloba. Balobi bapesaka 50 $, mais na 120 $. Yebisanga mpo oloki ofilme nga, nalongola teni na miso mondele, nalongola teni boye, nga non, non, monsieur, na bafrançais naloba mosusu na sota. Ocomprendre? Il faut comprendre que lelo oyo il faut nasala mosala mpo nazwa l'argent. Kombo osala papa kolongwaka ngiringiri na mosusu makolo mpo nayekola théâtre mpa Ngadiadia. Yo ofutaka 50 $, nga mona na 120 na poche na Viva Riva. Mabele abeta ti oyo babinaka wana, oyo kaka pompopompopo, moto abeta on se président René Lokwa Soso Pembe. Mbondo oyo obeta wana ezalaka René nani, Mabele Lisi. Musique tali babina mwa mwasi wana bina na Cadene Beaux-Arts. Bato babeta musique wana eza mabele oyo obeta pompopompopo, oyo kaka oleka tu bauta mwa mutuka popopo, c'est René Lokwa moto abeta yango. Ocomprendre? Mais mabele mpe asololaka na ndenge ne ye azali na vimba. Nga balinga basakana na nga mpo na nini? Rien, natalaka mpe temps. Mais pourquoi oyebisa bango te ke yo oza na Naloba na bango, osala nasola papa. Obi oyo baosola ndenge ozosote bafrançais mosusu ayokaki te. Ayoka te nde nini? Yoka si bafrançais anga ta baverbe so te, mais oyoka quand même. Natangi mwa ndambo olanda, mais bamaso batiaki wana o nga réalisateur, otanga réalisateur mpo na nini? Otie manete, oloba mwa français, atie mwa bekutene, otia moni oyo edanze. Nzoka nde nga nazali priskeke bango okaka te. Nga naloba na makambo ya caméra, moto aleki nga viegere, nga na bacameraman wana mpenza natutaka tolo. Mais est ce que oza na mosala na yo bo mpona ozolela na mosala mosusu? Te, mosala nabi bachaîne ya télévision futa combien? Kaki yo sepele osano kabi bachaîne nyonso wana so na biso bafuta bato ba 40 $, ondima te. Nafungola le seule chaîne oyo banda kofuta bato bien, c'est Raga. Nayebi so vérité. Soki omoni Raga topanzana panzana, parce que mundele anginda akenda na ye, atikatika bakipwanza. Nga natali bino yesu niveau na nga te, olanda kaki. Mais lelo okomando moto te, naza chez nga, nasomba lopango na nga. Ocomprendre? Mais na mbongo Raga te, na mbongo kaka ya buzoba oyo nasalaka ndenge omoni na telemi awa, moto te. Sikoyo basitue oyo wapi? Ozosala nini mikolo oyo? Bato bazela nini mpo na Komando Moto Te? Komando Moto Te, na bandaki kosala bagagi na ngongo oyo na nazoyede président Rede eloko ya Soso Pembe na kati ya administration. Donc mpo lelo mpe yakóma neti bamosusu. Obina kokataka danse somo ntango Mabele Elisi ebetaka, obinaka binaka wana? We, Mabele Elisi na ndai kobina, nasungai vie na nga lokola Nzambe mpe abengaki ye ya nango. Ndenge programme ezosalemaka, nde Nzambe asalaka programme na ye. Eza lokola osombi carte te, mais obengi, obengi ni te mpe esili. Soki osalela mpe mosala ya mega te, bamega esitikali, moto mosusu ayo otala yebi ta bamega ebele, mais osalela no yango te, mais osombaka baunité. Donc vie mpe unité na evidaki. Sikoyo tosombi carte René eloko ya Soso Pembe. Eza ngonga na ngonga. Biso mpe tozalaka na bangonga na biso ke tovibre. Basaisai bazalaki te. Merci na petit na nga Saisai, place ozali. Mais mon collègue président akoma président na coin na ye, ocomprendre? Mais lelo bato mosusu bakonga comparer, bacompare biso na basaisai te. Eza temps, laisse temps au temps. Baboketu bayaka mpe na bavitesse na bango, mpe baRené Lokwa mpe bazwa na bavitesse na bango. Biso mpe tozali na bavitesse na biso. Basai mpe babimi, biso mpe babimi. Ocomprendre? Yo mpe bagosi mpe babimi mpo bato wana otangela oyo na biso ke bagénération na biso lelo oyo. Nga génération na nga mpenza so na bandi mpenza théâtre ya télévision, mon génération, c'est Sans Souci. Kolandaki mokolo ne te, génération nga ya Sans Souci. Est ce que nabeta lisolo? Beta. Est ce que oyebi ke, est ce que oyebaka, natunaka yo mo question na mosoki oyeba, est ce que oyebi Mbali Osombo, Mangbao na Ngadiadia na nabima liboso? Bayaka baosala Chic Choc Loyenge, Mbali Osombo bazalaka déjà na baminzoto wana, bazalaka zalaka zalaka zalaka. Et puis yo baencadre mpe na Chic Choc Loyenge, bango nyonso. Nayebisa eloko moko boye. Kaki okoyambanga mbala nsima, otuna vite na bana théâtre ndenge nini. Natuni yango sikoyo. Ezwa ta, mais nabila bezo oyebile koki okata ndamu ndamu. Po ntango outi ndenge koyeka savu, koyekola pangalela yango eya déjà pati outaki déjà. Nga nayebisa yo, nga nazalaka omoni Mbala Sombo na bango nyonso, ntango banyamunyamu bazalaka banani, Mbala Sombo moto azwaka succès koleka bango tout. Nayebi ti. Après ye ezalaka Mangbao na eloko na ndenge wana. Ngadiadi akutu lisolo te. Ngadiadi aka obimaka ntango abima na brosse ya brosse. Brosse ya molai. Ebandi yango, omoni yango ntango Ngadiadi nsima kutu bambala Sombo baosala, Ngadiadi akuta omonana te. Yango omoni René ntango ayaki epa Mabele, akutaka mpe bato bazalaka. Olaka na idéologie outi ba laissons le temps au temps. Laisser au temps au temps. René ayaka donc ndenge aza boye ko na nga moto na otambola na ye, arespectaka Bible wana mpe na vie na nga. Laisser temps au temps. Akutaka bashiro, badadi shiro, bato ebele, bapoisson bazalaka déjà. Mais ye ntango aye kaka plaqué kaka pum e au bord nini. Et c'est en temps totika ta mpe na bapeti sai bavivre, bamuyombe gauche bavivre, baesobe bavivre, ocomprendre? Mais bayebi ke soki babengi vie ke vie tojoue na yo, soki olie otondi te. Blague à part, nalongola nete na respect ya bato, okalinga moko moko moko. La fatelo est bien formé par Ngadia Ngadio, sa grande puissance, commando moto ten Congolais ya boka boka. Sylvain Nguma, alors ngai sikoyo